Capage TV. Nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo Capage TV. ba oyo balingaki lokisa kufa yana pasa kufia tozola bango ba Karine basa so ba direct pour Karine comment oswani na bibembe mutala ba mort to mona kiango wa na ba na ye yate na lo ba komone so pa fula ngate ana temps fula am ko motanga la fula e ngana mama na star na lo ba poza mwana mabe tant lokisa na koma sala ba direct ya mabe. Capage TV. si vous monnaie na rien na oyemba te pour ba producteur ba skoka nganjoto ba produit nganjoto yo mo siko na zo ba producteur. Capage TV. Kofia ko sape na église dégâts motés ba tout peut ba plein ba oya pe liwa plein na la passage biblique pe ya somo ngana separa vie so tikine musique asane le roi Zamaël to pona vana une vote dans bible tanga somo akomane pasteur Xavier. Capage TV. asala basi kitoko tala bokoto na si omoi bokoto pena yango vraiment omoi so bokoto pena yango biso mibali tozwa kaka barabanda biso. Capage TV. nayebi offert ça na musique à Congo na moi ne faire la so na musique à Congo comment na mwana lokola mundibu mwana mukie faire ça au grand frère na ye ko ba mankima yande ngona un jour mundibu Paul ba aleki Kofi pour le moment ngai un jour mundibu Paul ba aleki Jibé un jour mundibu ba were lote yon era ngo foko stoppa ka bango déjà avant. Capage TV. na Cameroun bazo fali benzora tika makabana ozani fali bazo faire na wata. Capage télévision mbote na bino nyonso to bolandaka biso merci na confiance bopesaka biso merci na ndenge bosabonaka massivement na minute oyo bozana ba téléphone na bino écran Deva télévision bozolanda chaîne na bino Capage télévision ensemble na Brigel Bosekota donc merci vraiment to lobelaka bino to sepelisaka bino na monde de confinement oyo toza ensemble na bino to tiki bino te ba émission na biso botala rango ba encouragement ba message toza na attitude à deuil mais Madame Namoni a place Nazali en tout cas non du jamais vu Nazali na maman c'était Sili hein Namoni vraiment koko nzora ba koko nzora vraiment loketo à degré wana vinzora na bangi pe makasi bana mike bazo balola makasi boye. Brigel merci na Sainte Capage merci na Capage TV ndenge bozo soutenir nga nazo sala clip ya Ketala on noto ko bimisa zaleka pona sala hommage à Loris la congolaise tellement na boka ilibanga na kati ya na bama ipe photo na kati le long des qui suite fin on a sala game kona pona on se pesa ba fano balinga vient jora l'autre ça suite fin koko na ngai koko njora bébé Trisana na yebite ko binele oyo eyembeli oyo eyembela zino ko na ebabia pe sonam et bineli a joué ma petite sœur Bibi Secret voilà ndinga et puis joué ça na ba beauté tata moi c'est pour moi na bota na le Cassandra propre voilà ndi ça. OK donc ils ont famille vraiment famille donc et puis au mususu moi na petit frère Gelor moi na Suka Paulina do maman nanga o Bibi o alandi Bibi so bango mbale na habiter na ndako na biso to boti ba danseuse na ba chanteuse ya bino za famille apparemment ouais biso za famille na ko yemba vraiment za makila même Bibi abana mwana muke Bibi Secret bani mwana muke ko bina mais viendra ko mona bango ndenge bazo yemba boye na ebité à chaque fois vous répétez bazaka wana po bakangama obinga na ko kisa ba bisika bazalaka siko komona bambike boko bina eza mabete non eza mabete Michael Jackson bana bina na 5 ans ayeba bato wa sepia na ngwa ko pena biso bamona nyonso tuka grave non bébé Chanda bana hachini bébé Chanda bana bébé Chanda mwana vieux marai abana ba hachini ba 4 ba 5 ans papa na za artiste musicien lelo monde tie bango se ba bébé Chanda comme mukolo akomi musicien munene monde tie ba yebi asa musique kitoko
napesi Linda Mbote moi ça marai napesi Mbote ma petite sœur chérie na vie na marai musique et là autour na mokili Brigel il faut que tu na bo mwana et ça donc ba tususu maman to monika maman ko esi ba Karine Mokonzi maman ka na 38 ans maman ka chanter des alaraté donc il faut banda la mais tout ba Beyoncé ba Rihanna ba Nelly bane bango tu ba bo mwana o Federer bana tennis bo mwana o Djokovic o Cristiano o Messi sauter ba documentaire bango Messi so tabali na 3 à 4 ans danser si le comme Messi sauter Mbappé bo mwana sauter Neymar bo mwana eloko to bana ndenge wana yati ya mikola lelo comme kaka bango to mutu même soka OK 40 chanteuse eza na mokini amsou mais biso ba congolais on a biso vraiment tous na moi qui tourne wana te je peux dire comment la bana mike boton ba ochango wana ba finga mate ozobangela bana te non bana ba finga mate ba sepela ba na ajo bana talent bango de ba ya te ba fitir ba sindi ba fitir ba messe 30 bango de ba ya keto eza wana ba fitir ba mbila ba lelo ba sepela na mama mbila belt abana musique bo mwana utika ko na nganjo ka bébé Christian en tant que classe en sa musique en tant que classe en sa musique ah donc il est vraiment en sa musique hein c'est bébé Paulina moi na petit frère en tant que classe en sa musique de ba sindi ba sala lelo famille Cindy c'est pas là Cindy une grande chanteuse lelo ba famille ba Beyoncé ba c'est pas là ba famille ba Shakira ba c'est pas là Shakira une grande chanteuse donc tu es en plein tournage ya nzembo ya Keta Love makambuzo le kandi ozaki pe na studio si déjà yango komi na ba dans la système studio na système studio te pichu bas lamuka et pichu I love you place ozali na c'était parce que non ça nzembo ya Caps Kapangala l'homme à la rose assis la raté quoi na moi sine Lisette Lokange non c'est la bango nzembo non c'est la susu nzembo Arsène Ntoya les jeunes millionnaires moninga ma fille puis coiffure Fancy na kata Orléans wana Nzambe quoi Arsène Ntoya Bogos patron Nzambe maman na rumba naza ko salela et puis sans oublier nzembo mususu na sala il y a Sylvie la grâce au Yombo motema Jidas Capitao mokonja souhaite chana ba on peut saler na minute onde ba oyo nde yango nde ya Mandala si obwaki mama pour bana ba rap na bana ba concert OK na bana ba concert mais Vienzora malgré to yo kuto vraiment ambiance ya ba clip na yo zo sala oui bana ndenge pe babini c'est pas si biso c'est qui si biso mais toza vraiment na mawa to taki ko bungisa Maman Loris la congolaise akufaki to mona ki pe ba intervention na yo lelaki mais quand un peu ko bete la biso lisolo na capage télévision boye bana ndenge nini parce que kolela bongo il fait ça la ndenge ka oyoka kombote sûrement relation mususu ezaki caché na se boye bana ndenge nini nouvelle wana sala ki ndenge nini mais quand un peu ko relater biso oui en tout cas merci Capage TV merci na bato tu bola nanga hier obi voit ma display en couleur merci na maître Blaise Beko 5e dan coach olympique mobala mongo quoi merci na yana nga yale moke mokulu to l'homme en cravate ya Robert Lokonda Mélanie Intercontinental ya Lievek ACC mobala bala na mbongo na lo babo mona te bana na Facebook to za famille nga na senga Loris la congolaise ami donc nga na senga Loris la congolaise ami donc pour ma famille aya Kinshasa alukanga to monana to lia to lala na esika moko na vana sœur nanga c'est ma grande sœur chérie. C'est ma grande sœur chérie. C'est ma grande sœur. Liwana est celle qui on ndenge ni ntango yoka. Ouais, Liwana est déjà. Et puis a coufi le 1er avril. Nga kuna gaza ka poisson d'avril. Poisson d'avril na la qui 18h. Na on taki studio na lamuki ba menue. Na mon Facebook na ya rotonda. Na tuni sœur na ye o bazarane trop na poto. Jeanne Keta Love to yembeli. Ako ko batabi na oui Loris akufi. Na ndimika atena maka poisson d'avril. Tant on a Willy Mouchen a publié des places qui konzima qui a couffé na la latin nabi dans la latin Rigel na la latin Château Rouge Sambwe Château Rouge Baby ba restaurant elengeza susté elenga Château Rouge yana kenae ezaki mère Malou a kenda ki totika na loriste congolaise et puis AFC kinga tokuta na Istanbul na ba ko kende AFC nga tokuta Istanbul. Les a passé ma casse. Nana passé ma casse. C'est ma grande sœur chérie. C'est ma Asali trop pour l'orchestre là. Trop. Surtout ma conseil. Surtout que publier ngai.
aza mwasa kenda sango donc elo moi je le kelanga moi ba musicien Congo ba musicien congolais na ba page na bango na mona ma trop photo Loris c'est un passe il faut bango Loris a publié ka bango Loris a salaka tout pour na bango na moi ta ba photo Loris et salanga passe nga lelo WhatsApp na so ko to mona ka photo Loris nanga et tika le bango ti ba kunda et puis na sengi na wuli musheni abomba yata totano mamo eleka o eza maladi mo eza ndeka na lo ba diabolique quoi maladi mo na comprendre ngo tse liwa ya Loris et enseigné au nini au tirer les sons nini on a parce que avant kufa tout monde qui ba tout déjà ba ça qui ba direct ba lela qui déjà y ba ça qui est déjà ba adié avant akufa mais nzambe a décidé à sali mokano na ye wana atiki biso pe ndenge bato ba lingaki akende akeipe donc bon na tele bana rapport sur la bien moni grâce mbizi ayeba kité yeto sola ke azaki sango fallait vérifier on va même connaître la salle ba direct mais ça passe on a le mais ça passe nazo kokate mama Loris na so na kokaso ça passe famille za karaté bo tamatata moko mama moko deto za rabole na ba on me Kapash wana Kapash Cynthia Kapash c'est ma petite sœur chérie abandi TV akitisa mwana mukie devant nga akuti biso ayambi biso na ngake poza ramayele pour ça na chaîne ko la Congo web ya Shabani record fo ba français très bien ba ko koma otanga musala wana oyo za ko sala tout ça de sa famille bon ba oyo balinga ki Loris akufa yana pasa kufia tozo la bango ba Karine ba sa so ba direct pour Karine akoma oswani na bibembe mutala ba mort to mona ki yango wa na ba kana ye yate na lo ba kombone so pa fulanga te ana tant fulanga ko motanga la fulai ngana mama na star na lo ba poza mwana mabe tant Loris ana koma sala ba direct ya mabe alinga bana ko lo ba soki Loris boy bino bolo bani Loris ngo ete ninga sala ki ya Evelyn bato ba sepela kiti wani ngai tala muninga za morgue ba mama ba na passe ba master ba mi ba papa na bango yano ke bimisa azala ka ndumba Evelyn azala bo za bien te Kofi Olom de la belle ko moko mutakufaka na ma bete Kofi za mayele Kofi akoza président mboko Kofi Olom de akoza ministre ko tuté akoza honorable te Kofi akoza gouverneur à ville te Kofi akoza né président de la République Kofi na mayele ou soit président akoza pasteur pour Kofi di Bible avant na ya solo Kofi a Bible Kofi akoza pasteur Bible makasi Kofi akoza pena église des gars monter ba tout peut ba plein ba oya pe liwa plein na la passage biblique pe et so monga nga c'est pas je sorti que musique sané le roi Zamaël to pona vana une vote dans la Bible tanga somo akoma ne pasteur Ezabi ah sorti que musique comme ne pasteur Ezabi avant maïle taka banje masala mtamaïle benaka la banje masala mtamaïle benaka la banje masala tala banje masali ya COVID-19 voilà tama mvia lobi na pesi le kine mbote ki fina gwepa na pesi sanda kaza di mbote liwa Loris et Nini Simon liwa Loris et si lisi batu posa Château Rouge lelo Loris a kufina moma mabe moma batu bana ba confinement mutu baba batu bakangami na ba pale moi balela bien moi balela Loris ate moi basangani ate ça passe ça passe en tout cas merci Arsène Ntoya merci à Giga de Genève merci à Louise Loubela merci à Bogar à Genève Jean-Jacques Pagna Bogar à Genève Guillaume Maïndou le mannequin de Paris merci à patron à Toulouse Cache Pinet Makengo peinture maître Corée Massamba Yabo Yakore Mobala Mundele Mobala Bana Mindele merci à mon général Patron Kelly à Londres après son botte Patron Kelly il y a un clip dans l'ambiance. Vraiment. Clip pour partir mercredi le 8 avril. Déjà dit. Et ça, na kanake le 8. Pour manara kokisi le 8 9 ans ensemble pour na tsango na ba chaîne to kitchaso. Le 8 avril. Le 8 avril.
amana ko sine vana mabe OK yango moni clip moni oui ça clip hein zone moi Sandra il y a Loris la congolaise tikanga na PC wanga les condoléances dans la famille hein Loris la congolaise donc quand on a ça clip na intention ça la émission te mais on les a serre na ngai 2001 tant à Zénith ya ko film de biso na ba fali pour pardon mutu bena yamba ba danseuse akocha biso bena bibopona ezai donc merci bilambako na 2001 wana ba danseuse ba coach na garde ba de Loris la congolaise donc to pona bilambeza les a munene ezani soka tuni ekoko bia oui ekokanga yo suika donc tellement blamene ezaki kitoko ya cher donc so tuni osandre ekokanga ate ekokanga te flo baka ekokanga donc fona na ngoka kin donc merci mingi Loris la congolaise mutema amna pe mana kimia ser na biso en tout cas yo penda otiki kombolo kwa Jésus hein po ata otiki mapango ata otiki ba immeuble otiki ba o boarding so na sima tika oteka ngo adresse no pesa nini elimo me kombono ba tika oteka ngo te donc ezala donc osai pe akombo kwa mwana nzamba sara Jésus Christ donc po to yebi adresse na te to yebi lo pa onote to yebi moi c'est na bana te donc ya Loris la congolaise ya mwana donc kamite ye pas Zolanda mais mutali ngai bat ba kufa mutako maso na bembere to koma benge bembe ebite ye pa Olanda wapi Olanda na pa Olanda tipo da sona na mutala koma asona na mutu si bakunda kiye donc so mutu akufi c'est que yo pa Olanda oh ye na biye yo ka salo biso mutu asoni na ebembe so na mutu za koma ye pa Olanda mais so mutu asoni na ebembe zanani ebembe moi so mutu asoni na koma zanani mutu azana koma donc ye pe kamite azolanda bato asona na ba parce que ye asona na bibembe biso bato vivant boy ato fingo zo senga réponse mona zo so réponse là te pour déjà oser bembe donc on a respecté bibembe na sona na bangote donc mes condoléances na famille ya Loris la congolaise donc amna pe mana kimia ya momo boto ya moko bien nzamba futa ya abatela molimo na ye Capas télévision je vous signale c'est Sandra Linda ba beauté hein peut-être maquillage batumsu ba koye ba vraiment te mingi vraiment la loquette ya jo ba déclarer talanga ba ponele moni ya nanga kisinzo ya moi di bangati aponeli ngam bali mo boye siko ba bibali nyonso na se ngo clip ba modi bango point ngati donc na ko pe mona pe ba fanatique merci mi na bino pour ba valeur nanga donc bino mo tali premier clip bobi azani mbala niveau ngati deuxième clip mbala niveau ngati donc na yo mona ke bo finga nga pamba bolinga nga bobi valeur nanga bobi ke nazala na world faut pas nanga mbala world donc siko bazolo ya niveau non to zimbala kitoko quand même bo sepela na ye yo na clip to sepela na ezate ke ne bato ba sa na clip ba mi ba na ba mi ba na tenga na faiblesse ngatao oza kwa Michael Jackson donc so to sali mu clip to sika na clip donc boye ba bon pour ça na bote na balité tellement ba fiancé belé donc on a ponité quoi basé belé hein balanda ko belé kuso na 2020 ba ko me belé non pour na 2022 na ta sono bala nani 22 yo 21 te 22 musika kuna bala 2022 kwa nika 22 musika bongo penza yo ba beauté boye penza 22 te naza choix na so 2020 na so quoi na so 2020 za kwa kindoki kwa nzamba tumoli makamno so malamu donc na ba clip na koyemba na mibali bazoya na ba fiancé donc 2022 nde siko ndi totana ntopona aselo mwa bien ya janke tatalela ngali kamboyo yimba te ya oui vraiment ya ya janike tatalela ngali kamboyo ya janike tatalela ngali kamboyo nazo pesa papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo pesa papa zo ndima nazo senga papa zo pesa nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo papa zo Zema keta love monsieur Sango. Bon merci. Ambaki baki Gloria Guti Goga Gloria Guti Christelle Tingani Mimindo Mbetecha ya na BBC kadi shokita nene mambaya boze bele bijou na pata bisou siko Sandra otika robina
te na tika obina na koma oyemba ti banda 2009 na koma na nga koyemba na koma koyemba si bomona na ore na koyemba te po ba producteur ba iskoka nga njoto ba produit nga njoto yo mo siko na zo ba producteur pesa ki sunzoto ndenge nini ba koma tina niveau ko escroquer yo mto vanda o sala mo batana monde wana penza wala fo tuna maambi ebele maacha mwana babaki mwana nga mwasi oza danseuse tika no kana ki danseuse soko meke ke ko mama ko yemba oko mona pasi e pa producteur moko ngako ko produit ya ofela zate producteur so ngaka ka produit njoto a produit ko yemba donc nga tuko pena nzamba pesa nga pena producteur bien o pena asa respectable sagesse ana mwasi na bana produit nga pour na mincho vraiment 2020 Brandon na États-Unis quoi. Bambote belé bisous na batno so bangi ba balanga ba welanga botikela kimia calme na pona. O comprendre? Oui, ba musanda lobi o comprendre on te Brigitte là. Alobi boy. Ezanga ba producteur oye o produit moto. Petit sœur na ou sœur na yo. Olisu na njoto. Football la kana. Isa bientôt za 2020 maman na fosi. Vraiment. Fufu maman na sila. Awuti na ngona ki danseuse ba patron ya orchestre mutaye ko bina okomina nsoso ko bala mutaye ko yemba okomisa ngo libala yango to yembi ntimo moko na ye titre lango yo na yakinanga ko yemba okomisa ngo libala na yakinanga ko bina okomisa ngo mariage yo ezalaka yo Surtout obota bana ya basi konyokolo ya baninga chile ko yeba police ko kanga yo chile ko yeba yango yanga lingaka police ikange mbamo kaka yo police mama ekanga lete yeba mekipana ngote na bagiti police ka ikange yeba kena ba yango andela ona na yakina ngako yemba na yakina ngako bina boko misango libala na yakina ngako yemba boko misango mariage yo surtout ye lete biyango ezobanga kokanga bango po bazana mbongo mingi po bazana bonyo mingi lete kangela bango nalingi police beta kraka yo mais ozanze mandika evienzora ndika vrai ndika penza vrai ndika yango de nani ya jani ke tatalelanga likamboyo jani ke tatalelanga likamboyo nazo pesa papa zo beta nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa te nazo balola papa zo ndima te nazo senga papa zo pesa on comprend likambango ba nazo senga papa opia te mais na balola papa pe ondima te ça veut dire monde ngo eza bongo Capa chez télévision, c'était Sandra Linda Baboté, tokoti bango en plein tournage, bazo ça va tournage à clip na bango. Bino to bolela la raye amona na raté yi wana azali pembeni ya Vienzora, donc bazo évoluer ensemble. Vienzora to kaki susu dikamu ya vaccin yé, ba bito zo vaccin pour na pandémie wana pour se protéger. Na o dimanda kana zo na ba vaccin. Ni so na Congo. Oh. Na banda kana zo na ba vaccin. Pon. Na zo na ngo. Yo banga no malade. Na zo na ngo te vaccin mo yaka ba tuba ba tutu na zo na ngo te na. Non, oh peso yo zo na te. Na zo na ngo te. Ba bito zo te. Yo ngapi na okama poni ba ni ba bandoka na Afrique. Na zo comprendre te. Baba na passe malade exact pour faut somo na ba Dubai na ba France na ba Espagne na ba Italie. Nous sommes tous na sopa na ngo pena te. Vraiment. Papa na ba tu ba malade. Ba na ba tu ba malade te. Tout à l'heure, l'État au sol, ils en est bien. Non, yo PS. L'État peut avant de reçu babisongo, baba na reçu no bana, ba na ba famille na bango, na ba mon peut faut pas ces exemples. Parce que mon ministre ba no ba tout bien. Tout le monde peut na ba cameraman ba voilà biso pe tous. Venons en émission il est ka ki to au mona ki yo mo ba commentaire ba benga ki o côté là qui vraiment faire ego la bazo tout na bobongisi to o lukaka alimbisa. Ali bisa pour salaire ni pour limisa. Pour solo la rata bi ki obeta ke trop bandika mais bat bazaki sur le mission vraiment qui est au côté lié. Akangisa ayebi na komela ba message belé.
ayebi moko banana zake pas fali sera polémique la bango ezalaka makasi ya tiraka en esprit le tilonga za pas fali et pourtant ngala longwa nanga pas fali kala yema linga to zalaka ndenge nga za la problème na été nazana obligé au côté là en tant qu'artiste musicien en tant que congolaise en tant que nema ma musique makasi na yebi offert ça na musique à Congo na moi ne faire la so na musique à Congo comment na moi na lokola mundi bu moi na mkie faire ça au grand frère na ko ba mankima ya ndengona un jour mundi Paul ba aleki Kofi pour le moment ngai un jour mundi Paul ba aleki Jibé un jour mundi Paul ba were loté ya on rango faut stopper ka bango déjà avant rango faut stopper ka bango na respect oyo to mona faire asala mundi bu na beta concert à $50 na grand hôtel te mundi bu na to mota parking a betite to mona faire azo honorer ba Madilu ko honorer ba Pepe Kale ba fois ba Pepe Kale c'était un artiste moko lelo so babi lelo na génération lelo un bon chanteur de chambre na génération na bango tout bango tu baka de baka wata na faire oh lelo ba ko ke ngola na génération ya le ba jeune ba wuti na ba groupe wa wuti maison mais wa wuti bo so tout wa wuti quartier to wa wuti bo wata na lelo wata na faire so babi lelo ke monsieur chanlelo lelo mama mboka na biso bazo deux chanteurs na Congo ba ke bitumba na Cameroun bazo fali benzora tika makamana ozani fali bazo faire na wata po anika bamba bazo fali parce que bato bakekuna bango bako yemba danger bako bina susu danger na so tika ko boya melanga na boitie bazo monsieur le chanteur wata bazo faire telemia wata telemia na so mais bako yemba na danger o kanji bunje ba bango ba tse ba zakani dis-moi maman balé nostalgie bon ce que soit si pena faire avant ici votre avant dia basa ba spectacle yango Istanbul wa pa na concert wana Turquie na yebisa kiyo bon ba comprendre que concert de yango bon mona salle wana bon mona monsieur le chanteur moi na maison mère artiste wata nande to préparer danse ya tango beta na salle mnene faut préparer spectacle ba wora batika ba sangona ba zenith ba kofi batika ba sangona ba bersa ba zenith ozo pa tango beta ba spectacle ngana mona spectacle na concert afali ya Bexi ngana mona spectacle ezalaki ya ba so mana mona kiti ngana mona ça bino bonde ko s'attendre te mais moi spectacle ezalaki au moins ba spectacle ba fali ba sana ba concert ba kofi na ba Bexi ne ba bimela moni ba jibe ne ba bima na ba zenith ya zenith ya jibe ti le te kamaka ouais bien concert à pamba et te kamaka son na vidéo ouais bien ngo ba concert ba jibe ti le ba kofi te kamaka ozo pas ya ti le te mona te mais venzora c'est que yo ndete zara na problème fali na problème na été en tant qu'artiste fa bon ça ta beta ba sala ndengwana ya Michael Jackson ta beta ba sala gaya ndengono santi que Michael Jackson azo kota mama na Corée chorégraphie ça mine sala ka mama na Corée faut sala ningana faut mabelone ningana Bexi ningana oto ngati yango héritier wa taninga ningisa Istanbul ningana mona ngo nzamba permettre te les a reporté les a nileti et comme il reporter tinde quand c'est ça le problème ça ka mama sila si à 2021 car déjà basali bafuta bambongo mais 23 yo c'est comme ça la kana kanda ndeta fali kina kana na tena mwana nzambe na sambela na catholique et pas be igendong ici la ndombele pour tangi ka fali nani hérité na faire vraiment so babi 2 so babi bon so bati bobi kas 3 so so 3 tu ngane nani bon ça center dans des blessures batie wana Benzora ayemba danger et bon so babi 4 kas so babi 4 ce que tu ngani tu ngani nini omoni mwana wana ona linga mingi ni so linga ke Fabregas batie wana Benzora et bon so babi 5 so est-ce que 5 tu ngani nini obile boga cappuccino Benzora c'est le album na se parle trop et bon na spena ye na kobina na ye et bon so ka bakati babi groupe de 6 so ba ka bakati babi groupe de 6 bazu omba oya Kofi chanteur Kofi ana omba bazu batie wana mais ça na ba kungo ko bimana ba chanteur o ye ba fali ba se bele to so ba compter la kende parce que ba kende ko yemba danser compétition ba bina danser
Yo zo mambo petit na Brigitte. Benzora. C'est ça capable. Donc fallait penza aux athées. Attends pas 6, attends 7 en côté té. On t'a bêti merci vraiment. Ala qui c'est biso spectacle, tu soka koyemba. Te meilleur le pas comme spectacle, to vivre na champ penza cour na penza bo. Na champ wana so batia bango 6 ana tutanyi wana nde. Même non. Et ça scandale. Parce que Diablo so ba kunga omba. Des blaisons yemba. Des blaisons yemba. OK keta love na yembite. À part ango. OK keta love te OK njama chiza tatite motema chiko. Et bon les bogards. Les bogards, ils chantent très bien. Ah yemba so yemba malaika te. Yo la musique n'était. C'est yo la musique Congo. Nalandaka vieux. Nga nga otanga ko fali na kati. Pour y baza grand. Pas grande. Yo boya ke grand. Yo la so batanga 10 joueurs. Ba biso batika la kati. Ba prote ba mana. Mais parmi penza ba pion ba tête penza fali azanga tina. En tout cas vieux qui sunjo kazo sa album na ye. Détermination. En tout cas merci. Ezo ya calamité nzema Willy Mandala. Nzema Diata Bao. Nzema mususu ezo ya lisusu. Ya kaska kapanga la loi la rose. Motema lisette le kange. Na lela fort quoi. Venanga Eli Manana Cashman. Le grand Mayas motema Getty Piana. I love you. Au vient à leader américain. La star Sandra Robin kuna photo kino to ninga sa. To kende. Tout mo kana biso. Tout mo biso malembe. Ça m'a non qui peut ban vraiment. To kende tout la l'enquête. On senti bena. Yo na ebié. Mais des blessés sont mon na te mikolo. 4 jours. Lelo. Et lobby vendredi na lelo bazon c'est la maille. Ah bela. Bazon c'est la maille malgré betia ma casse. On a corona te bo. Corona te. Bazon c'est ma maille. Des besoins bela ma casse bazon c'est ma maille. Ah tous dans hôtel Campo zo yango. Et pas vient na biso Campo. Ba sola carré hein. Ba via sola bien. A celle ba maman na ba salle de fête ko na likolo. Ba VIP. Surtout ma chambre kitoko climatisation aussi pendant camp hôtel vient na biso place pour na biso les enfants ça bralima ça ça va clip ils pas ça bunga te Jean Keta Love nzamba sala biso na mokili lolenge mibale nzambe asala basi kitoko tala bokoto na zima asala basi kitoko tala bokoto na zima ngapeli sobo ezala nzambe ezali nzambe asala biso na mokili lolenge mibale nzambe asala basi kitoko tala bokoto na nsima omoi bokoto pene yango vraiment omoi siko bokoto pene yango biso mibali tozwa kaka barabanda kri oyo coupe dekale ozo ya mabe nzambe asala biso na mokili lolenge mibale nzambe asala basi kitoko tala bokoto na nsima asala basi kitoko tala bokoto na nsima siko bokoto ezani vienzo fesi sima sokoti ya basala basi kitoko tala bokoto na nsima biso mibali tozwa kaka barabanda biso tozwa kaka sansire vienzo opanga masansire ezali ya yango na bozoloba ezela na boye nzambe asala biso na mokili lolenge mibale nzambe asala basi kitoko tala bokoto na nsima ngape lisoko eza te ezali o nga lisoko plate eza te eza mwa ndambo eza te asala basi kitoko tala bokoto na nsima yo mpe bokoto olakisa bokoto ye mpe bokoto asala basi kitoko tala bokoto na nsima te yo oyo te biso mibali tozwa kaka biso banoko tozwa kaka biso bayaya tozwa kaka gile mayindu azwa kaka maître kore azwa kaka kore masamba azwa kaka robi vwamba azwa kaka Jaja Kipanya azwa kaka Pichu Bazi azwa kaka Barabanda ndeskoni po bokoto bobi eza barabanda zani
nzambe asala biso na mokili lolenge mibale nzambe asala basi kitoko tala bokoto na nsima asala basi kitoko tala bokoto na nsima eza mwana luke asala basi kitoko tala bokoto na nsima asala basi kitoko tala bokoto na nsima biso mibali tozwa kaka bakabana bakoye bango ntongo diske elima sikoyo bombi nano sikoyo na oyo toboko eza luki wapi sikoyo luki aboye na nsima mpe yo biso tolandaka kaka Capache télévision, pour comprendre, tu as vraiment en plein tournage à clip, il y a un beau moment à danse. Tu comme na na souka boza ki belé kolanda biso. Tu comme na souka koko nzora. Moi na azana loketo moko je vous dis non. Yo zo nan. Mama nan. Dada. Ma dada binaka. Tu zo ko nzora. Naza bango mbale. Meka no bina. Yo besu yaka ale baluka osiko mwana ya leki na biso suka gelor wala ni bibi famille vraiment danse do ya mama biso kita na se benalo keto balolo keto ale Christiana koteke ko konjo koteke bino mbale benalo keto kita na se mata kotisa bimisa merci to comme nasuka bozaki beko na biso viendra mot de la fin bambote poto kabwana ouais mot de la fin na bambote na pesi na grand prêtre mobaya 2 mètres Lycée Mukengedi. Je te salue aussi. Il peut y bien. Il asala basi kitoko tala bokoto na sima yo zala bokoto te tozwa kaka barabanda Mukengedi azwa kaka barabanda lycée nanga azwa kaka barabanda Mukengedi azwa kaka barabanda en tout cas merci na yo ngana ke continuer clip merci na Sainte Capache Sainte Capache patronne vient de rouler la semoule quoi ça qui a semoule il y a 35 €. En tout cas, merci à toi pour soutenir. Merci à tête Naïma Boko, banque. Merci à JB Koumalouta, les pétroliers de Dallas. Elvis Alom Mamokonja Wartelo. Merci à Trésor Bolo Zibangi, à Kanisio Pelelo, à Lingako Mingi. Merci à Boudou Samba Garçon de Chance dans Lyon. Merci à Binotou, tu es là, si bien. Merci. Allez, tu vas se faire le follow back. Si. Ya Jeanne. La pesi c'est na Jeanne Mbote Ketalof. Ba Mbote kuna ba Suisse kuna za bien certes. Tous les lots fort ba petit no tozali. Vraiment maintenant tozali vraiment. La pesi vient ngai Jean-Jacques Piana. La pesi ba Mbote. Bon la pesi bino nyonso ba Mbote ba na Paris nyonso ba na Suisse ba na partout la pesi no Mbote. Merci beaucoup. Merci. Vous avez venu que la Nabiso, c'était Vienzora, Kisinzora, bolela et moi trop allons la rabino ba stress, Nicolo vraiment un anti-stress Nabino, bon continuer que s'abonner na chaîne Nabino Capache télévision, bon bando zabilo kaboé, Sandra Linda Baboté. Abunga vraiment mon a raté grâce à Capache télévision pour découvrir yebo moni azaka na ba beauté na yoana et puis le keto ezakaka bon continuer que s'abonner massivement Matabisi TV bo sala pe bo s'abonner ba abonner ba kola ba mata vraiment boza trop lent mais bon matissage j'espère que bon m'attendez to le ba bobo mata ngana tiki bino on se retrouve au prochain numéro bye Capache TV.